Bambote bandeko na biso toye lisusu toujours ningi tolobelaka kezala kesengo mingi pona comporter quelque chose na peuple na biso lelo toye lisusu bandeko pona kolobela likambo ezali kosala tango nyonso pasi bandeko liwa ya bandeko na biso na Europe tozali tango nyonso komituna ba question pourquoi mais bande ko solution ezali komona na te ata to mituni pourquoi mais na kati ya mitema na biso toyebi pona nini mikambo oyo ezali kosalema tango nyonso na kati ya bandako toyebi na mitema na biso toyebi toyebi ebele oyo ezali koleka pe na bandako ya bakolege bamaster na biso ba camarade na biso bandeko na biso ba sœur na biso nyonso ezala ba frère ba sœur na biso toyebi basekeli bandeko toza na problème sérieux tolobi kaka te na poto ezala na Afrique partout oyo biso tozali komona baliwa moko bizarre génération oyo bandeko ezali pasi makambo ebele oyo ezali kobima kati na bandako oyo ezali kosalema kati na bandako ezali komema bato na liwa me bandeko toyebi mpona nini makambo nyonso ezali kosalema toyebi mpona nini makambo oyo nyonso ezali pasi tozali komituna me solution ezali koyebana te tozali kokoka kozwa solution mpona bamasolo oyo te tozali kobomba makambo ebele tozali kobomba makambo ebele basi na mibali na kati na bandako ebele bazo kovivre lisusu malamu te me bazali kondima basufrir balakisaka baimage ya mabe libanda epai bato bazali keno tout va bien me na kati na yango pasi ezali tozali kominyokola bandeko olobi obali ozovivre malamu te me ozali kondima bovivre na false na kati ya ndako mwasi na mobali na bana na bino lobi moko akotika baninga okei esengo nini toza na yango mpona nini bapiniso ya boye mpona nini kominyokola tina moma bongo tina faso ya makambo ya boye mpona nini bandeko lelo tozomona liwa ya moto ekomi lokola esengo na bamisusu pasi ya moninga ezali esengo na bato mosusu tozali wapi bato oyo nzambe apesaki motema ya bolingo ya kosunga bandeko na ngai bazali wapi tongo etani tokosimba babible oyo tokeyi kobondela tobondelaka mpona koluka kaka nini bandeko soki bible ezali koloba na biso tosungana tolingana lamour oyo bateyi biso na bible toluka nzela ya lola me na kati na biso makambo ya mabe bandeko na ngai tozokende wapi na bamasolo oyo tozokende wapi bandeko ezali pasi totala likambo oyo tozwa yango serie mpona nini makambo ezokosalema mpona nini bandeko bolobi oyo kokende kobala moto oyo asambelaka te ezali pasi me bandeko na ngai lelo monde nyonso bato preske lelo bakoma kosambela siko mabe oyo nyonso kaka ezali pourkui tozokomituna te
qui tozo simba ba bible tozo ko kende ko toni sa ba mangomba pour rien lelo ba te belé lelo ba te belé ba zali ko kende na ba église to lo ba te ke ba zo ko sambela ba zali ko kende na ba église ce ko changement zo zala te pourquoi changement ezali ko zala te pona nini to lingi mabe continue kana yango ba te ba lingi ko changer te souffrance ya muninga ozo sepela na yango bandeko nango eza pasi bandeko mais tout changer lilo ba gêne bazali ko kende ba mibange bazali ko kende misuku tali ba problème oyo ezali ko mema batu lelo misusu ezo yebana te misusu bataki misusu soki ba cardiaque misusu soki banini nyoso wana pourquoi nzambe asalaki liwa mais liwa mosusu bandeko ezali kobima mpona manki ya kovivre malamu na kati ya bandako moto aza kalme te mais ele azobima libanda na kati ya falsification ya vie yango ya malamu keno na ndako tout va bien mais kati na ye moto azali kokufa kati na ye souffrance ezali bandeko tokosala boni mpona makambo oyo eske tokoki kodoze te eske tokoki kochange faso te bandeko po totika konyokola mitema oyo ya biso ezali pasi mais bandeko tozali ntango nyonso kolobela totala biso moko soki ya insa ne va pa na kati ya ndako bandeko totika tobimisa masolo soki bato bakoyeba bakonseye bino toza na baboti baparan bazali bakonseye soki sa ne va pa bandeko tolobi te ke mabale ekufaka kaka mais soki sa ne va pa bandeko esengeli tomilengela parce que eza mawa trop tokomema basouffrance wana ti wapi pasi na motema ezolia nzoto moto azotambola na baprobleme ebele ezokolia nzoto bandeko tosala boni baloba wi libala ebandi mpo bokende tina suka mais soki souffrance ezali na kati bandeko totika na biso esengo yango ya libala ekozalelaka wapi esengo ya libala ezaleli wapi moto okomona azokobima na ndako lilongi ekangama lokola awuti kobunda na mboka mobimba ozotambola na balabala na nzela eske oza na pe eza pasi siko tokokende na yango ti wapi makambo ya bongo donki ti moko akokufa bongo nde yo otikali na lese otikali na kimia non bandeko soki ezosimba te bandeko totika mikipokrizi ezosimba te totika kipokrizi bosololi mwasi na mobali bokende na terme ya malamu bana baza na kati bosolola na bana kitoko histoire esili bokobomba ebelebele moko lobi atiki biso akei yo otikali na bana osaleni mais c'est la même chose tikala na bana me moko akende kozala quelque part bobokola bana wana kameme bazomona bino mabe ezali na kati ya bandako na biso ebato bazokosuporte yango mpo boprovoke bamaladi na banzoto mpona nini balobaki libala wi
toko kabwa na kaka suki ki adultère koti na kati. Mais suki butali na matie eloko wana pe salema balobi li mabala mususu basinisa yango ba papier na Bible ko mama o pesi mutu papier divorce parce que c'est le mutema ya makasi ya biso bato. Alors ce qui zalait adultère ou bien kufa ya moko muteko kabola bino mais bato bakendela na ndenge ya malamu mitema ezala malamu nzoto ezala malamu biso tozo kokendela bongo te. Alors et singeli poto zala vivant ba pasi wane continue te bo solo la ce qui boka bwane ko zala bandeko boka bwana parce que ele ki deja ya trop mutazo ko tambula na makambo ebele. C'est mort vivant. Vous êtes mort vivant. Vous avez 4 sa prince, vous avez 4 sa prince. Et ça, vous avez kende na makambo oyo ti wapi bandeko. Toko kende nango ti wapi. Et ça, vous avez une santé. Vous kende nango ti wapi. Souffrance na mitema ya bato. Pourquoi? Alors, bandeko, tout change na biso. Tout changer. Tout changer. Parce que moutou mokote ou yazali ki azana de bala a soufraka. Pour non, bana bazana kati, bana bakoli nanu te, mais boko kene na souffrance wana ti wapi, ti moko ako yako tika baninga bana wo boko li kaka yo moko. Alors, izo salani. Gena ngwe zalini. Bandeko totika. Totika makambo e bandeko. Totika. Tout changer. Tout changer. Solution exacte, solution n'a pas para. Histoire ici. Ici. Quand même, il y a tout qui est vivre. Il y a vivre. Parce que ma bé, na katandako, famille moussous a koya rozangi la moana na bango. Ils a pas. Mbana moussous a koya rozangi la papa, tu ba rozangi la maman. Ils ont songa na nini. Ils songi na nini. Bande koto tika. Toujours continuer vers toujours. Merci pour Nabino. Le 28, le 29, 11 mois 2020. Ma solo ya rakaka. Toko solo la totale li solo oyo. Malam. Ki mieza la kati Nabino. Meto lobi teke ma to bo mama bala. To changer. Pwete ma solo oyo changer pe position. Soke si imbite bandeko bo solo la mwasi na mubali bo solo na ba fami histoire isili. Paske zana hone lengite na kacha ndako souffrance morale, corporelle, tinate. Na tiki bino, toka nisa.